Mon attaque. Ah ouais, et puis partager. Ok, Bokota, Bokota, Bokota. Bokota, Wayamboye, yo. Bokota, Bana Londres. Bana Canada, les États-Unis. Bana France. Hein? Wayambazolo, bah, azopesa message. Na nation. Bokota, Bokota, Bokota. Bandeko Bazana France, l'air est grave. L'air est grave. L'air est grave. Nani akobo mawayambo. Yonani. Hein? Sur terre. Dans la terre. Yonani. Hein? Nana rolali saboke tuwayambo. Hein? Leader spirituel, il y a toute une nation, il y a tout un peuple. Hein? Ba jeune abino ya ba ténèbres et pas aboké chua ya mbote. Bande ko bokota, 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 bande ko na belé lissousou, bande ko bazana Belgique, bande ko bazana Allemagne, na Luxembourg, na France, diaspora congolais à France, y a Suisse, y a Grande-Bretagne, y a Hollande, Pays-Bas, ma congolais diaspora vous en a Italie, na Norvège, na Espagne, na Danemark, na Suède, Bokota Mokili Mobimba. Na Canada, na Afrique du Sud, na Tunisie, na Algérie, hein, bana Chine, partout ba Congolais bozali bokota, l'air est grave, boketu wa yamboye, boketu wa yamboye lisusu, moi na Congo, moi na papa Kimbangu, hein, ba Congolais bozali no tout. Na Kenya, na Brésil, na Chine, Corée du Sud, partout ba Congolais bobima, l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Taille administration et salité, le peuple de Dieu. Boza peuple ya motote, boza le peuple de Dieu. Bandeko Congolo bazana, na Brazzaville, na Pointe Noire, Gabon, Angola, Zambie, Malawi, Zimbabwe, Mozambique, partout ba Congolais bozali, Guinée-Conakry, Guinée-Bissau, Guinée-Équatoriale, partout ba Congolais bozali, Côte d'Ivoire, Cameroun, Centrafrique, Togo, Bénin, Nigeria, Ghana, partout ba Congolais bobima, l'air est grave. Tant y'a distraction et salité. Il fait Nzamba Lobinanga, il fait bon mi libérer. Bon libérer ma belle à Congo, vous les diaspora. Tant y'a kosakana et zali soussouté. Tant y'a distraction et salité. Bozali otage ya motomo kote. Bozali otage ya ba pasteur te. Vous le peuple de Dieu. Le peuple de Dieu. Bozali otage ya ba pasteur te. Motomo kona Congo o ale kibino azalite. Bozali esclave ya famille ya tulolo alias tukololo le corbote. Na Congo to Tokoyoka kombo ya moibite, kombo ya ndokite. Yango le peuple de Dieu, boketuwa yambo, yeyo ae lisusu. Boketuwa yambo, yeyo ae lisusu. Na eko gumate bino, dimasyon, bomona mokili mobima, nenge makabezo tambola, le seul pays au monde,
Oh, ben, il y a esclavage. Et ça, il y a bino, ben, congolais. Bon, il y a beaucoup, ben, esclaves. Dans le 21e siècle. Bon, il y a une patience, il y a ténèbres. Ben, il y a un col à cabisso. Ben, bon, ma cabisso. Pe, bino, ben, ça, goutala. Il y a, voilà, le peuple de Dieu. Zabatini ngana ebisabino vérité. Bao ba kofinga, ba continue kofinga. Bao ba kotchola, ba continue kotchola. Mais boye bake, tozali ba passager na mabele oyo. Dans la terre, si terre, moto moko akotika la terre. Lobi nzambe akotuna bino compte. Vous les Zaïrois. Na pesa bino paradis terrestre. Na pesa kibino jardin d'Eden. Na pesa kibino océan. Na pesa kibino fleuve Congo. Na pesa kibino rivière. Na pesa kibino lac Maindombe. Na pesa kibino lac Tumba. Na pesa kibino lac Kivu. Na pesa kibino lac Tanganyika. Na pesa kibino deuxième forêt. Na monde esimi poumo. Ya énergie. Bosale la ki mabele wana nini. Vous priez Dieu, mais boye binzambe wana te, obino bozo sabela. Bozo kere na ba église, po bosa la ka défilé, bozo kere na ba église, po bofu kamela ka baninga na bino, o ba komi ba magicien, ba simbi Bible. Na Bible wana, koba na Genèse, tin Apocalypse, ba totu, ba tchala kata Bible wana, ba bundaka contre ba Romain, contre occupation ya Israël. Babundaka. Djala zon sana lukumu. Pona kotre abino na molimo. Merci Seigneur Dieu Tout-Puissant. Dieu Tout-Puissant. Dieu Tout-Puissant. Merci Mungu Baba. Merci Akongo. Merci Papa Nzakomba. Merci Papa Nzapa. Merci Tata Nzakomba. Merci Tata Nzabe. Les créateurs de ciel à terre, yo sala ki mabele à Congo, po peuple na yo ba koma be esclave te, tala nenge bo komi be esclave, tala nenge bo komi na ta, na ta ya tour de Babel, tala nenge bo komi na Sodome et Gomorre, bo trahisse Nzambe, bo pesi Nzambe mo Congo, vous le peuple de Dieu, bo songe na Nzambe, na bele li tata Nzambe, yo moto sala ki mabele ya Congo na 6 jours. Yo moto pese ki biso mabele wana. Tata Nzambe na sengi bolimbisi. E pa na yo papa. O pese ka biso chance. Première chance. Le 4 janvier 1959. Pe ba kulutu na ngai. Ba papa na ngai. Ba noko na ngai. Ba koko na ngai. Ba kokolo na ngai. Ba sakrifiaka. Po na mabele wana. Ba koko na biso. Na occupation ya ba Belge ya Léopold II, ba koko na biso ba kataraka maboko, likolo a capture Équateur, oye tongaka Miba na Bujimai, etongaka Barai, etongaka Jekamine. Capture oye utaka Équateur, o ba Léopold II a kataraka ba koko na biso maboko, yango mote tongaka Miba na Bujimai, yango mote tongaka Jekamine na Katanga. Tala lelo, modèle ya peuple, quelle sorte ya peuple? Peuple ya ndenge nini? Peuple nini oyo bakoki kopesa Nzambe na bango mokongo? Peuple nini oyo bateki mabele na bango? Likolo ya ba distraction, likolo ya kofuka mena ka baningo bazala makilala timino, bokomisi bato Nzambe, oyo boko bo lula mabele na bino. Bon lou la tata Nzambe na bino. Oya sala ki bino po bobo tamana Congo. Yangwala le peuple de Dieu. Loku mezonge pa Seigneur Jésus Christ. RDC le roi du Congo, les yeux bleus. Bozo tanga koba Jésus men. Boyemi Jésus te. Jésus alinga raba feneyate. Jésus alinga raba idolatre te. Jésus emoko abuka ki église. Abunana ki na bandekonaye a Israël. Ma grand pasteur, bato ba manaki ko sala na ba Romain, Jésus-Christ a finga ki bango, alobaki bango ba baza ba grand, ba les races de vipères, ba conducteur d'aveugles,
Jésus a bouka qui ma église à l'obaki qui est comme si nda quoi t'attends la grâce salité. Yango la biso ma congolais, to comme si Congo salité, to kabi Congo, bande la biso bazako koufa, moto to azoe la kaka intérêt nae. Yango anangai boketsuwa yambo, etat que les grands prophètes de la nation, leader oyo, zamba tinde libino na 21e siècle, oya ye konwe sabino vérité. Ero bato msu bazo fuka me la bato. Me boke tuwa yambu. Aza ko bele la ba verite. Pe ko lakisabino makambo ezo leka. Nakati ya mabele ya Kongo. Na bele li mabele ya papa Kimbangu. Peple Kongole. Vulus Kimbangu azalaki nani. Papa Kimbangu azalaki molimo. Papa Kimbangu azalaki esprit. Oya bundaki. Onza matina kena mabele ya Kongo, pe na mabele ya Afrika, pe ya mokili mobimba. Papa Kimbangu, asala ki 30 ans na prison, li kolo na biso, 30 ans. Bakagi papa Kimbangu na 1921, papa Kimbangu ayo kokufa na 1951. Ye moko alobaki akokufa na 15 ans. E sale mate moto ayo baliwana ye. Alobi akokufa na 15 ans, na 15 ans abengi, bagarde ko batiaki wana ya bangombe abeti awa 3 fois abeti awa 3 fois 15 ans juste papa Kimbangu akufaki pe bazwaki na babenge bagolo sale autopsie bakuti na kata libumu na ye michopo ezate eloko moko ezate vide ça veut moto a molimo lelo bo pesie mokongo bo sabote lelo boko bo bete na ba étranger maboko bo komisi ba Rwandais, ba roi, vous les gens de IDPS, bato ya IDPS bandoki, boko koufa mabe, boko koufa mabe. Yangon la beleli makila Patrice Emery Lumbumba. Lumbumba zala ki nini, azala ki lidero abanga ki mindelete. Pona Congo, aloba ki histoire ya Congo, bako komango na France te, na Russie te, na les États-Unis te, na Belgique te, Patrice Emery Lumbumba le bâti ba Congolais. Boko ma histoire ya Congo na kati ya Congo. Mais bota la le robiso ba Congolais. Tu humilié ma kila papa Patrice Lumbumba. Patrice Lumbumba comme histoire moko. Na libanda bazo pese valeur. Mais biso ba Congo. Tu humilié Patrice Emery Lumbumba. Le lo oyo mboke zali dirige la ba diable. Bo vandi bozo tika Congo kakaboué. Bino ba diaspora partout dans le monde, bo komi si makamba Congo théâtre, bo ni bo komi sa makamba Congo ba tribaliste, bo koti ya tribaliste, oko ezali moma ya koloba vérité, moma ya kosove nation ya Nzambe. Lokume zonga na Cardinal Malula, Cardinal Malula azali, Cardinal Oyo, alingaki justice te abandaki kotelemela, Maréchal Mobutu, na nenge amemela ki Congo, pe Cardinal Malula akufa ki, Cardinal Etiaou, ba yoko tchela e poison. Akena ko sala mes, ya Arid Hippolyte Kanambe. Po abadaki ko teleme la Kanambe. Pe ba Rouane Moutroko Arid Hippolyte Kanambe. En illettré, vagabond. Vous les Congolais, makabobo sali mabele ya Congo. Vous les intellectuels Congolais, les passeurs Congolais, les artistes et musiciens Congolais, les gens de théâtre, bosu moto a bomi 13 millions de Congolais. Boko misye na ora ya Nzambe. Boko mi kofuka melaye. Me bozo mouni sa moketu wayam. Me aridi politika name. Na Félix Tchilolo alias Tchikololo. Boko zala imilie disi la. Baku kaloba ate e umeli. Suka lango e koko kisama. Diaspora Congolais na zala bezo soulèvement populaire. Bo contribuye. Biso tout ba Congolo bozo la nangaye. Nana bezo bo contribuye. Soulèvement populaire au école Kana Congo, il y a un zone sur le Kumu et pas Mama Kipa Vita. Mama Kipa Vita, Azalaki Mosso, Azalaki Nanguya et Nzabe, au long de Israël, Boukou, Obenga, Baester, Obasala, Baestoa, Mama Kipa Vita, na Asia 21, Batumba Kaye na Moto, Bamona Batumba et na Moto, Babelge, Baboumaye, Pozalaki Nanguya et Nzabe, Lelo na zongisi mama ano sanzo. Azali mama oyabimaka na basankusu. Pe azalaki na molimo anzabe.
côté akenda bato ba ebite amata likolo akenda lokola eli azalaki mwasi mama no sanjo na beleli makila ba kanza na mama no rit azalaki sen azalaki vierge bande kuna biso ba soda ba kenda ko violer mama anwarit pe ba bomaye na ebisa bino ba histoire ya Congo po bomo na Congo ezali terre promise ya Nzambe. Congo ezali mabele moko trop spirituel yango moni ba richesse tout ezanga na mokili momba meme na Israël obotangaka modèle Nzambe alingaki peuple congolais modèle Nzambe alingaka Congo mais tala lelo niveau peuple naye o yakitisa bino tala ndenge bokomi bokomi peuple moko trop distrait bokomi peuple moko boyebi eloko nini oyo bolingi lisusu te bande kobo partager émission o na zosala bande kobo partager ngo o bazana ba papi gain ba papi gain ba Johnny Mage ba city tout o bokola nangai ba Claude Mutima ba liangando ba tout o bokola nangai bo partager émission o po moto azana mémoire ya histoire ça fait moto azana spirituel moto ayebi mboka na ye azala moto azala dimension ya prophète moto ayebi ko denoncer makambo ezole kana kata mabele na ye boye baki azali mwana ye laka pe ya promesse ya Nzambe bande kona ngai tolelaka ale moloto azala kinini papa ale moloto botala lelo ale moloto ba poisonné ye kaka ndenge balingi baluka babo mawayambo na monda ténèbre na makamebele boye bango ke yo zotala ngai o vivra na mabele pe na kati ya mabele oyo pe otambola na mabele oyo pe omona ka moyi ya jetu pusa ya papa na ngai pe moza ko pe manzame na ngai do boye bango atabo sangani atabo vanda ka wap boko kangai te pe boko boma peuple wana te parce que baza peuple oyo il fait pas vivre le col à ma peuple nyos au bazana mokili momba ale moloto abanai ko emela nzambe adoration amoni ndenge ba memi peuple ya nzambe ale moloto aloba ki bole la lisute bo papa ko papa lyo bani bolo ba vérité na molimo pe bo banga moto moko te bo adresse so likambo yali lobela moto oyo oyaza ko exterminer oyaza kuluka kokanga peuple congolais otage yango ale moloto ba groupe ba pasteur wana kubana ba Kakenza bangalasa ba Patrice Ngoi kubana ba Marcelo ba Mutombo ba Zaibele o balia kambongo epa ya Ruberwa epa ya Mugalo wa société civile bango nde moto basala complot na ba Patrice Ngoi pona kubuma le moloto po ba bona ki dimaso ale moloto ile kachi likolo ya ngona monika ndenge boye ba musicien na ba politicien basatanda kiteke boketu wa ya muna libanda mboka akobeta ba volume moko akopanja bango akoskrate bango po lelo makambo e koma ndenge komi lelo boye na beleli makila ya papa ale moloto bino tubotele ma makila bo frère na ngai bon frère nga ba boma ye na ri di politique kanambe so bo bi histoire te frère chebeya président droit de l'homme sans voix ça fait alobela ka bato mingongo na bango ekoki koyoka la tête mota boma ye ni John Nyumbi diable le même John Nyumbi akere na ba Congo na batao Simba a massacre ba le peuple de Dieu oya massacre ya Abuja du Congo a boma bato ebele aboma bato ya mukongubile liboso ya la voix d'Isaïe na kabina na RTLC bomona dimasyon ya bato peuple Nzambe bomona ba congolais oyo bakase kike na ba manœuvre na bango tu bakosala ndenge wana le Congo tokotiki na bango Congo bakojwa bakadena bakangi biso na maboko na monoko ça fait toi la droit pour défendre mabele na biso te ton a droit ya kolobela Congo te po bango moto bala bandeko na bango ba village o bakjwa bango bakoma roi bango nde ba spécialiste ya Congo bali ana ba Rwanda bateka Congo biso bakanga biso monoko lelo ndeko na biso Florbert Chebeya Kende
na frère nanga bazana ba pesa e bambwa bazana e bembe mona na te moi sinere na France maman Marie José Ikoko na bana papa Bimaki baboma papa bomona arma tungulu akena Congo colère alala na rompre Schumann abe finika drapeau abingai mokona okufa ife bozi panga drapeau a Congo ok arma tungulu azalaka prophète akende moto ya frota diable na se arma tungulu abamba il est trop ya kanabe libanga cortège de kota na terrasse kota bambinière bazwa arma tungulu kanabe moka mema kan arma tungulu na kinga kat tanga zolo babu arma tungulu abokela eso inelongi abiso robo mabomanga abeta arma tungulu masasi na mutu pe akata arma tungulu mike mike kota boka arma tungulu to yebite pe mota nengo na zo vivre na mabele na biso depuis baboma ki arma tungulu je crois 2010 ce combien pe ba congolais bazo mona ka normal bazo vivre ka na ba emotion peuple congolais diaspora balingi ko s'impliquer na makambo a Congo te diaspora congolais bazo continuer na bêtise dans l'état bambulo botikali nango o bo meli ezebele o botikali nango za muke bokotike la bana na biso tokotike la bana na biso mabele nini tokotike la bana na biso yango na bele ni makila ya leki langa rusi mukene chimanga alobaki teke chilolo aliansi chikololo yene muta ugani alobaki le peuple gagne toujours do il faut to gagner bitumba oyo cette année il faut to gagner il faut obliger diaspora congolais fait ba libérer Congo soki kanamba za kumela na katia mokili ya Congo na batulolo ba vatiro po diaspora a s'implicate ja tous les diaspora tous les aïrois oyo bazali na katia libana mboka ba pays no sur la tangi il faut to s'impliquer très vite pour ko libérer mboka na biso na beleli makila ya général Ngwala Paz na général Bekazwa ba boma ye toujours na rue du Polite Kanam Mamadou Ndala, babomie na rue du Polite Kanam. Kanam beona na James Kabare. O azalaka chef d'état major na Zaï. Azongi na Rwanda koma chef d'état major. Baboma ba Congolais na kata Équateur. Na Wendji Sekri. Kanam ba kere na Makobolo na Tchingiting. Aboma plus de 2000 Congolais. Abeta Massas. Kanam beona. Kanam beona tika Mose Venna. Na Kagame oya molai lokola il fallait komata jouer à basketteur abet à la Miami abet à la Californie ye wana grand vampire motasimbi Congo ye wana depuis 1997 tina lelo mota dirigera Congo Kagame na Museveni ya ona beleli makila ya Masasu babomae na Kanami Baboma pe papa Lisa Sungandu Baboma Dani Boteti Baboma Rossi Mukende Akufa Babomi Erike Bolokoloko mwana 18 ans Mbandaka Babomi Thérèse Kapangala Bato oyo ba chrétien Bato oyo ba boya ke injustice bango tu ba extrémina bango baboma na passé lukusa pe lelo tozo mona soit disant bato ya IDPS lelo ba komi kobete la ba Rwanda maboko Kagame maboko ari di Polite Kanambe asali jenaye lelo nani il est très oyo ya chilolo alesi chikololo na il est très oyo ya Kanambe bayokani basali din pona Kanambe a soutenir ba Rwanda batikala na Congo est-ce que peuple congolais bozoi ba ke l'air est grave peuple congolais est-ce que bozoi ba ke makambo zo le kanambo kalamune za grave na mona na noté na tambola mokili momba mais na moni degré ya peuple est-ce que baza peuple ou be baza kaka na ebite de na ko qualifier ba congolais na bazairois di masoto zarango niveau ya makambo to zarango pona Congo ya ngona peuple congolais na beleli ba makila tu ba passer lukusa ba makilo ekufaki na Kasai ari di Polite Kanambe Evariste Boshab Sami Badibanga,
bakende na Kasai, ba boma batu, ba millions de millions de Congolais na Kasai, ba boma chef wa kamuna sapu, toka lelo, ba to ide presi lelo, moto a bomi a tumbi ba village, a bomi ba village, a tumbi ba ndako, pe lelo moto na, na kata parti a ide presi a bandoki, lelo kanan ba komi Monsanto, Roubero a komi Monsanto, Moïse Mwarunga Monsanto, Tonso mona nabe intellectuel congolais, lelo ba zo kote la, kanambi, lelo ba bombi kanambi, babi kanambi doit vivre au Congo, boko sala biso, IDPS, Congo eza ya bino te, Congo eza ya village ya tiseke di te, Congo eza ya IDPS te, boko koko abiso te, bolinga bolinga te, toko libere Congo, se toko bomana, pona mabele ya Congo, toko bomana, toye ba verite zali wap, le Congo sera sauvé. Toi, on a droit ya ko protéger lobi ba peuple na biso to kotike na bango mabele ni. Botala ndenge mabele biso eza envahi na ba Rwandais, na ba Burundais, na ba Ougandais, na ba Chinois, na ba Libanais, na ba Bendien, ba Pakistanais, le lo peuple congolais toza nil part na mokili o. 685 pays na mokili momba. To komi les derniers. Et sale mate, ba tokomi ba meme, tokomi ba muto, tokomi ba mabata, tokomi ba soso, tokomi kopesa mutu na biso, ba kata kabande kona biso, biso a la diaspora, to kontina kabandistration. Yangon la peuple congolais, na leki, na pesimino biografie a Congo, na pesimino makamunoso, si kona kota na mama na likambo, na mozindo na likambo. Peuple congolais, merci bande kebele, ba touti samaki, na makambo oyo ndeko na biso awuti kosala afandaka na Suisse oyebi nga na mutu moko nazalaka trop patient ndeko wana aleki aloba n'importe quoi alela oyo ezalaki journée ya poisson d'avril ole avant na calme ndeko wana aleki kokosa makambo boketi oyo yamba kufi boketi oyo yambo soki nini ndenge nini alekaki bato babitutisamaki ebele merci na bakongole oyo nyonso boza na quatre coins ya planète oyo boza na susi ya ndeko na bino bomoniki bolingi boketi oyo yambo oyo ya miziki te me botonami na susi mpo boketi oyo yambo oyo etaki leader d'opinion mizisa engage ya Congo oyo na histoire depuis Congo ebanda moto atikali kosala atiste moko atikali kosala makambo oboketo azate bututi samaki naza bien sante nanga bien makambo nyonso bien yango na lubaki na lekaki epa ya Johnny Aib na leki epa ya Pasteur Bobo me na lubaki ngai moko na leka na Facebook nanga po television nanga koma Facebook nanga obagne kunanga bazalanda nanga partout na quatre coins ya mokili obolandaka ngai na makambo oyo naza koloba yango na leki awa mpo na yebisa bino ke eza nango ndeko nasalaki poisson d'avril me boyebisa ye place azali amekaka lisusu bamakambo ya bozoba te mpo nga apakolaka Carolite te soki liboma ya Carolite eza kosala ye azonga place aluka lipasa na ye Jean-Marc Kabundu oyo basina contrat na usine ya Carolite na limité bawelela bapakola a faire attention mpo lelo biso oyo batebele bakoma na batension na bamakambo ebele okobomisa bato botika nzambe moto tu moto moko akobanga liwa azali te bwayamba kimaka liwa te mpo na botamaka mpe nayebiki na kokufa me na kokufa mpo na bato te na kokufa na r na ngai na kukufa na air na ngai o nzambe ati yango na liste moto nyonso aza na plan tout oyo azoluka liwa na ngai bokozwanga te mpo pema oyo esimami na nguya ya Dieu tout puissant le créateur de ce la terre âme na ngai esprit na ngai chair na ngai moto akreaki yango ezali nzambe destin na ngai eza na maboko na yo te na ye te na ye kuna te destin na ngai vi na ngai eza na maboko ya nzambe yango na bandeko botutisamaki bokotesu na badistraction te batutisa bino te soki na maladi na kobenga na yebisi bino ke na maladi mpo moto to abelaka nzoto ebende kutu esefondraka nzete na kata mai ekweyaka libaya kutu
et comme la poussière sous que tu es qui m'abélé tu ressens à m'abélé donc beaucoup tu vois un beau nazanzo tu m'accases pe naza bien peuple congolais merci zambe Allah musabino tout bato tout baoka qui passe bato tout ba benga kingai merci mingi nabino ba diaspora congolais bolaksi bolingo nabino et pas wayambo wayambo na yapo na se servite na botamaki na Congo pour na servi musala na nga musique ezalaki kaka passage onza basala nga na yebana pour le lona kusale lae na bitumba o nazana ngo nazana ora moko très puissant très spirituel que o lelo yakutato la vérité ngana maboko pembe nana likama mutute na zoka mwasi ya mutute na iba eloko mutute na inaka mutute benemi na ngezali ba Rwande na ba Kongole batuka mokolo wa pumbu batuka ba Andre Kimbuta bato ba Sho Kitundu ba oyo bandimi lelo mboka ezala boye bato lokola ba Felix Chilo lwa lesi Chikololo le korbo, yango moni na tango ya Noé, Noé atindaka korbo, korbo akendaka, atikala jamais kozonga. Korbo azali nyama moko dangere, korbo azali nyama moko azalaka na souci ya bato te, o aliaka bato, soka kutani ya bato bakufi, aliaka bango misu, ezali Félix Tshilolo, a poignardé Nzambe, bientôt Nzambe aza ko agir. Tango bango ba lelisi peuple congolais bandimi ba Rwanda ba vanda tango biso pe Nzambe a ko préparer pe biso to ko agir e kuzala e te ko biso to ko agir pour na ko libérer mboka na biso na maboko ya ba occupant peuple congolais bo partager peuple congolais bo partager ba émission oyo peuple congolais lelo to yambaki Martin Fayulu m'a dit, awa, na Bruxelles, Martin Fayulu, a kende kiti na, Martin Fayulu a komagiti France, a tamboli diaspora yambiye, pe Martin Fayulu a lomina bisoke, il faut tokene na soulèvement populaire, le soulèvement populaire il fait salima. Pour soulèvement populaire, il fait salima, il fait diaspora à se pliquer, to se pliquer bisotou, yango toza ko préparer d'ici, les 30, tout l'obi na rosa la démarche à Marabassal, pour na surana ba Christiana ba Idi, tout rosa l'appel, bato ba kouya, tout l'ouka moyen bisopé, tout soutenir soulèvement populaire. Il s'agit de routine à bato mi balé, tout ba fouta ba ba billet très vite, ba kono kouta na ba bazo ezakuna, peuple ba na tchangu ba na ngiringiri, tout surana ba ngopo, il faut ko bengana, bato na parce que si tout meki, moka ekei, peut-être père de Mboka, peut-être tiki Mboka quand la distraction là, et comme il m'a camboya, Poutine n'est pas ça là, quand la risque, il y a moi là, Félix et Tchulo, le balingiba ça là, na Rwanda, on a qui, à bête à mandat, après Kanamba y a les soussous, Kanamba a combattu, mais, oh, bozo ça là, na Félix Tchulo, bozo ça théâtre, bozo ça théâtre, na Mabelo y a théâtre, bon, nos colis peuple congolais, vous les gens de IDPS, Bobo misa batebele, melelo, botala modèle oyo, bo sali peuple ya Nzambe, bo poignade peuple ya Nzambe. Martin Fayulu a ken États-Unis, n'en a zolo banobo, bato ya, Augustin Kabuya na groupe na bango, ba koma ki na États-Unis, avant que Chilo la koma, ba ke koluka, et pas ba américain, ba sénateur américain, ba démocrate, ba député, pona, ba longola ba sanction o ba pesa na bato kanambe bato ba boma 13 millions de morts bato ya IDPS ba kei kuna na États-Unis po ba ebisa ba américain ke bolongola IDPS obi keza somo so la somo na somo na mutu nangai na somo na dimension peuple congolais na zobi sabino makambo IDPS Félix Tshilolo laza kusana na kata Congo. Ba américain ba kutala kina Fayulu ba MC Fayulu balobi est-ce que okoko kutala na Félix Tshilolo te Fayulu aboyi de la zone non pour le moment Martin Fayulu aboyi alobi akoko kutala na ete soki bakoki kokutala kana bango lelo tu belobi te ife bande kotwa la muka
bandima nzela wana me miso ya fayula lobi yende mutaganya kina 62% bonani de kurabiso Fridolin Mbongo aleki na TV5 alobi vérité na moment vérité goba la voix du peuple c'est la voix de Dieu ezali ta ya distraction te bande konanga ezala Martin Fayulu ezala Mozito ezala biso ba congolais la muka ezali état d'esprit la muka ezali biso ba congolais to la mukipo to zwa bosomi o bande konabiso bazora le 4 janvier la muka ngikuba Eli Kolbateke, Martin Fayulu, Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbe, Moussa Namoussi, Matungulu, il faut tout le monde la dimassoana. Congo est allé à Bissonos. Bien sûr, Bissotou Tozaba leader, Otoza comme ma peuple congolais la vérité, mais la Mouka est allé ensemble, il y a 85 millions de Congolais. Bisotu ba Congolais to la muki na makambo ezole ka na Congo na souffrance a peuple Nzambe na ba assassinat na ba tuerie botala makambo yo Germain Ngobila ozala ki gouverneur na Bandundu oya bomisi bande kona biso ayumbi 890 morts est ce bon moni avio ba américain érotique action humanitaire modèle basali na Venezuela bon moni avio ba français ba belge ba anglais bazo sala ngote po bebi ke peuple congolais lingi ko tele matin peuple congolais lingi ko agir te peuple congolais lingi desser na e azo ango mete peuple congolais zo continuer na ba distraction bomona moto ya Venezuela depo tele maki sala lobi peuple babi ma peuple babi mi baza ko banga te ba oke na kutu ko expliquer ba mbila mo ya biso peuple lingi ko banga te ba to baza ko bloquer libération a Congo ezali ba kinoa Eza bandeko baza na Kinshasa, yango na lobi ke ba diasporo ba bima, ebele na Congo, ezali ba kinoa, ife to travaye ba fami, to travaye ba na kartye oto yebi, to explique bango ba verite po, bango kuna baza na kurante, baza na nzala, bana makambe bele, makambe zole ka na Congo, baza na information mokote, ife biso motoza gozo ba information, to fungo la bandeko na biso, to s'applique, Nasima, président de la République, Martin Fayulu m'a dit, Ifa Matanatron, to bunda penda, ke mboko ane zala libéré, bandeko bo partage, bato bazana la site, bozoa vidéo, oyo, bo ptia yango po boyo ka message. Yango la monin de konanga, Félix Tchulu la kepa, chinois, oyo ya Donald Trump, oyo ya kiwana, azala ka camarade à Moïse Katoum, yango ba keko koutan. Et puis tango bato ya, Batoa IDPS, o bakelake équipe avance ya tricher oyo Félix Tchulu la les Tchikololo ba comme kuna ba américain ba bi oh mais bino boza batoa IDPS ndenge nini boye awa bozolo ba ketolo ngola sanction ya bato ya kanabe bato oyabomi ba congolais et toute le façon sanction et sirina noté toza ko pesa ko 12 personnes d'ici là bako pesa na kanabi bako bloke ba mbongo na partout d'ici la 12 personnes ba américain bazo frapper les sous yango ba senga ki na Tchulu babi bayo kana na Martin Fayulu est-ce que Tchulu akoki ko se détacher na ba Rwanda maza prisonnier ya ba Rwanda a signé ba corps Tchulu autre ko signé ba corps na Rwanda donc Kagame azui ba Mirti national baye na Rwanda et puis ye Félix Tchulu aye kaka ko signe aye kaka ko signe kaga marobine j'espère que oko respecte makambo yo sali botala niveau ya tricherie botala niveau ya kindoki ya Félix Tchulu botala dimaso ate kimboka na biso kanamba banai kusala makambo ana na se me ye peda ye kusala ngo na miso po famina bango baloba ke Congo eza ya bango boko kena na bango nil par Félix na kumate oti na dimaso spirituel oza deja kokufa oza ko vivre ba er non na Congo soki bino bozozo wa makambo yo ke eza makamba bangala su bozozo wa makambo eza ya baluba Soki ya batabanu, soki ya batabako, mwosi, kivu, nor, kivu, kisangani, kinu, manyema, katanga, kinchasa, toza kubundi na ne mabele, na mabele ya Congo, ruwa zarakate, na mabele ya Congo,
mokonzi azalakate na mabele ya Congo na moma oyo baye kotela bino République démocratique du Congo baya bakosa bino okende ezali République ya ba occupant. Bon, qui pambo cannabiso, ba yako kosa bino kombo ya démocratie, il fait ko longola ko chasse kombo wana, ko zongisa Congo ya ka, ou bien ko zongisa ngo Zaï, ou bien ko zongisa ngo République démocratique di Zaï, ou bien ko zongisa République du Congo, o ya Congo ya ka, ya ngomo na leki, na explique bino ke, bande konangay, bon mon manœuvre oyo Félix et Tshilolo a sali na kata Congo a sali din nae lelo bato IDPS e bele to marchaki na bango bango tu bazalaki bato ya village ya Tshisekedi o lelo ba bosani ke babanai kobenga Kanambe Rwanda ba bosani ke babanai kobenga Rubero Rwanda Kamere Burundi lelo ba Rwanda biso to komi bato mabe ba Rwanda ba komi mosantu na Congo ba okipa bato ba okipe Congo boye histoire ya France na Belgique na ba Pologne bato ba okipaka France na Belgique général de Gaulle abundaka a protéger bango te mais le botala lelo ba ndeko na biso ba bunde komi na suka Félix et Tshilolo alias Tshikololo le corbeau a négocié mboka na biso a teki mboka na biso soki toza koloba soki toza kotatola soki toza koganga toza utiliser ba armes tout o ekoki kozongisa esima mais e komi trop tard Félix nenga zawa Tshilolo akosala rien bozila eloko moko te bozila eloko moko te tomo le nom de famille à Félix et Tshilolo bo bazalaki na veste ba dekona basi bako motambola ndenge bazo sanzela ba dira na même pas 1 km nzela na ibandaka depuis ba berge depuis Mobutu depuis Kasabu ezalaka nengona et puis soki bo bakisi goudron na kata nzela mbula pe betaki bo tala ndenge ba balabala ngo ezo bukana ka ko bukana ezo bukana parce que makila ya bato eza na kanda makila ya bato eza ko supporter bisusu te komona ba paya na kata Congo komona ba paya bomona ka niveau ya mbulu ezo beta na Congo soki ba mabele eza ko buka yeba ke makile sopani ya trop bato na maluku baza ko pola ba force commune oyo général kanya mabuma ba inosa bato makina yango batona ba matali kolote baza kotengana kaka na kata Congo yango monike kanda ya ba mort kanda ya ba makila ba inosa ekomi kosilikela mabele ke diaspora il fait diaspora congolais to se pliquer na libération ya Congo pona to sauver mboka na biso yango na lekaki pona ebisa bino badil oyo Félix Tshilolo asali surtout grave animé avion ya Air Rwanda ekitaka na aéroport ya Mpongo sana bakino mutu babanolongwa Kinshasa Rwanda ube batakisangani ube batagoma Butembo Beni babanolongwa Beni Goma bake na Rwanda ube bataba Congo ube bate Equateur babanomata Air Rwanda bamati avion ya Rwanda bake na Kigali tongo zwani na mboko eza soki na 3 millions de Congolais baye pona ba kitisaka ba militaire bazala na facilité ya kozwaka ba Rwanda be ba minerera Congo nenge Saidi leke ya Museveni azo poupe kilo or ba chinois bazo pie or mais dans le temps to ke na ba église ba walisa tozo ke ne pas ba Marcelo tozo ke ne pas ba Mukuna tozo ke ne pas ba église ba mamola yo atika ba groupe de sommet ba groupe de rêveurs zalea tozo ke ne to priaka tata zambe passe le ki tata zambe to rosuka wapi mais nzapa zo tu na bino ke on a pesi bino nano bolete mabelo na pesi bino nano botonga ta autoroute te botonga ta aéroport te depuis la sala Congo bo sala ta ba bateau de pêche te depuis la sala Congo peuple congolais bo profiter ta la critiquer te botonga ta bilanga te mboko ezanga ka safu mboko ezanga ka pilipili mboko bato ba defanga mapa na tongo po bafuta la pokwa mboka bato ba kangama na Thompson euta ka Argentine na Norvège ba biso ezana fleuve Congo na balaki otu na ba rivière na tangi pêcheur a solo ke na a pêcheur a bien te batuka ka bato ba kero lera mbisi na kikolo peuple modèle nini oyo
ba pays nyo sota bazana ba dictateur ya ba ndeko na bango bo comparer Sénégal na Zaïre, bo comparer Ghana na Zaïre, bo comparer Botswana na Zaïre, bo comparer même Afrique du Sud on attend à Kala ba tuna bango ba bana ko ya l'hôpital na Congo lelo ba vrai docteur tu ya Congo bango na ba sopara na Afrique du Sud mboke zagi éducation te babomi éducation babomi makamunos peuple congolais to linga batomi balé ya il ba il est très mi balé bazala na tête à pays ba criminel batalokuta bo ba memi peuple congolais na koufa bo mona dimension ya bato ya IDPS IDPS o moko kaka o baba na kulbake o Tshisekedi wa mulu baba na kulbake bolu kelanga petit Rwanda yo boka ngelanga lelo Rwanda oyo pona zongisa ye na Rwanda me bota la mwana na ye oya ye kupeta peuple congolais mbeli na mukongo ya mwana peuple congolais soki bola mukite soki to la mukite soki to telemite moto to azana ba portable to sa la mobilisation pona ko sauver mboka wana na zongi na makambo bota la ndeko Frank Diom ona tay ko bengi lobi lobi ya babi misi ye babi makine na sima na basoda kaname le me le lo Frank Diong asali conférence Frank Diong to bundeli ona pas obimi na kata prison olova na silence na kata ndako Frank Diong oke kolbake na Congo président za moko président criminel le lo ndimi ba Rwanda Frank Diong pour la bape sa yo poste ya ministre ministère zwa poste ya ministère on a men yeba yango Frank Diong vidéo tango yoko 4 bo kouta bo kata yango botine lango Frank Diong Frank Diong onuki guerre oyo ko maîtrise te kongo eza ya yote na Félix et Tchilolo Alex Tchikololo yondima tricher bato ba beti yo bato ba tcholi yo bato ba figyo yo Frank Diong ondi mamuhibi na kati ya Congo oyolo baka Lumbumba apesa kanzo to rena makamneno so bako kate mike mike na katanga me yo Frank Diong okoki kombate bino ba politisa ngo busa ba nyama oza nyama Frank Diong oza normal to oza nyama na kanisa ki oza moto na zo bengo na prison na zo bengo na kanisa ki ke okozala moto yo okososola na mokili lelo ndimi din ya Félix Tshilolo po ndima pouvoir na ye nzambe akokofondre o Frank Diong celui qui tue par l'épée périra par l'épée yango wana peuple congolais na leki apona ebisa bino ke l'air est grave bandeko na ngai l'air est grave le peuple de Dieu ce qui tout s'appliquait était Boba kufa na Belgique, ba kundi ba na Belgique. Boba kufa na France, na cimetière à Patène. Na Londres, toza kotikala, ba na pe. Ba tikali Libanda, ba Rwanda, ba ngona ba zokota. Lelo toza na ba mbororo. Ba mbororo ezali, ba toyo ba memaka chamo. Ese mabene na biche za ba ta chamo. Ba zwa ili moko kota Kisangani. Ba bengana ba Kongole na kata zamba wana. Bakanga bakuma na bilanga bazako supana bayena bakosistale na minduki to la problème moko très sérieux na kata Congo de Kodangai to za la série ba mbororo ba récupérer ba territoire a munene lelo bato oyo bazalaki ba noro bazalaki na Israël o ba pesa bango 5000 kagame akosi kosenga bango po baluka ba territoire ba sopa batora poba luka mobulu je merci kaka bande kuna biso bazana ba goma beni na babukavu bazako resiste na bande kwa mai poli kola mabili mais il fait biso na capitale to s'appliquer la soulèvement populaire pona to récupérer mabili na biso ezabitu mamoko de konangai ba mindelo bozomo na bazana kati bazo sala tout ba kongole ba lemba bazo sala tout bo lemba pour s'impliquer dans la aventure, au Tony Blair, Nabil Kiton, Bazala Nango, Kagame a zali dangereux, Bande Konangai. Kagame a commis milliardaire, il y a un milliardaire.
bana n'école ya Rwanda na 12 heures bakrolia la cantine bana n'école ya Rwanda bango tout bazana ba ordinateur bazala ba portable pona ni bazo zwango na Congo ba otanga bien na ba Kagame vu na lac Kivu asali barrage ya inga kurana e ezo ni mate Rwanda momima mais biso bana na biso bazo tanga na mabele bana na biso ba lera ba cantine éducation kufi na kata Congo mais ba congolais bozo mona makamu nyoso oyezo le kana Congo normal ba congolais bokangi miso na makambo ezo le kana Congo ba mbororo bazali ba tuchi ba uta na ba elite kuna na ba shebab kuna basi ba kota na Congo ça fait 15 ans ce combien 20 ans bazo ya kaka bazo s'occuper na makambo ezo eza na Congo biso toza ko sambuye yango moni batona ba yaki na bangombe na bango na bandundu. Toujours nini, ba pasteur ou bazana ki sasa, bazo zo ba grand bongo, ou baza kwa mbriye situation, ou ba boy kote ya vérité, c'est ça le problème. Pona to kase ba pasteur ou an, pon to kase ba mis, il fait diaspora, ba s'applique, to s'applique na libération à Congo. Yangon o moni ba de konangay, na eko bete, na bete mino, makambo, ou eza koleka na Congo, eza dangereux de konangay. Ba IDPS, ba Sina et Pati na bango banda kala na ba Rwande. Ba Sina banda kala, baba ki bango baza bato ya état de droit, bata justice. Mais tala makambo basali ba Congolais. Ozui te, mais onimi na okaka, ofukame la pharao, pona yopo koma pharao, deuxième pharao, premier pharao azo dirige, azan imperium, yon dimino ka titre wana, ya kombo bache yo, pona, Oti ka peuple congolais en esclavage. Yango na peuple congolais. So ki to s'applique te. C'est le moment. Biso tu to s'applique. Pour la sauve mboka wana. To sauve mboka na biso de kunangaye. To zonga to tonga mboka na biso. Lobi to kuzalakate. To ti kabana na biso. Mboka wana na maboka bana na biso. Batangi awa na ba Etats-Unis na ba Canada. To zala bana mayele. Ole loba s'applique na nouvelle. Technologie, lobby bango bazonga na Congo ba créer ba société, lobby bande kuna biso ba doata ba fiche de paye, bazala tara ba salaire ça. Mboka nini bato basala kate. Peuple ndambe, mboka nini bato basala kate ata bino moko. Balia ka na diaspora, balia ka kay pa ba diaspora. Ka diaspora kuna ka bato, ka diaspora futa ka ba classe. Quand diaspora motazo sala nyonso so moni bidia ya diaspora kuba na janvier tu décembre diaspora congolais zo pesé diaspora congolais zo pesé 10 milliards mais bidia ba occupant na ba comparateur 4 milliards ça fait mbongo tu ya congo kuma na ba poche na bango motro muta okomi lelo congo ministre ko millionnaire okomi lelo président na kata congo okomi milliardaire ça fait mboka wane kotika la kotonga mate. Baba ndozala kaka na kisasa batere mino mwa goudron mwa 200 mètres 300 mètres bobeti maboko yo mona pi même pas 1 kilomètre même pas 3 kilomètres o mona ka nzela kaka 100 mètres 200 mètres président ewana ye botele micro ye koloba ah ndeko na ede pasaka ngai bongo ba allemand to so mona ba milliers d'autoroutes bongo ba France est-ce que ba président France na ba premier ministre à Belgique, na ba Canada, est-ce que nous nous gira ka ba 100 mètres, ba ki nous gira 200 mètres, so ki bozo sa barabalo mona mwasi, na bana, na famille, ya moto a zana pouvoir, ba ngwana ba ye, ba zora, mboka nini nde konanga, mboka nini, to sote a te loko moko te, to sala kata a tonga te, to sala kata a limeti te, ata bougi to salakate mboka nini peuple congolais mboka nini mbok 58 ans 58 ans ya freinage ya développement mboka kena na Zambie mona ba autoroute kena na Afrique du Sud aujourd'hui boli msakande kuna ngai o ya beluti langa ni mutabenga alobi ba yebusika kufa bo moto akufa ko solo la ya beluti mboka nini ndeko nanga mboka nini mboka nini soka tobimi bomonika place mwinde yali botikali libela so bomonika place metro yali
botikali libela bamboko kaba ba mboko kali mboko kaba ba din ah Turki ba développé kan aviation ba la richesse tala botchon tala gana ba to ba komosa ba camion tala ba Nigeria ba to ba komosa ba camion peuple congolais depuis Congo banda ata diaspora na habité Kunaga ba pasteur, société dans Congo ba pasteur. Société ezala ba Congo ka ba église. Mboka nini de konangai, mboka nini. Eh? Bozote ya biso Bible, mais bino moko bozo sale la Bible te. Wale sa. Sale la Bible. Eh? Marcelo. Bino tu. Eh? Bande kona biso ba pasteur Toms. Bino tu bozo la nangai. Eh? Ba mutombo. Olobi bisaka bato magborodo bosi baka bible bolo baka Jérémy mais Jérémy abuka kibikeko Jérémy alobela ki roi ya Israël ke bakobo mote bakotobolo miso ke esclave esclavage na Babylone yango likambo bokomisi peuple congolais be esclave mate ya nini bokote ya biso oyo ya vérité bozolo bate ba pasteur congolais na obana diaspora bango tout bakoma kozwa mbongo bopandi ba foyer ya bato Le corps ba mama ba koma faible ba kokra ba église bozo to na makuna mate ya moko ete kaka o Samson abanai kobunda sonda mapesa ka Samson makasi basuki ya makasi tanga to linga Dalila sikoyo Samson alala ki Dalila kati suki Samson makasi si ola makambo Israel ebso to na besoin o Moïse tanga kende ki ba bengani na Ramsès Moïse akenaka akutai na mwana Jetro Sephora après Moïse akutai na Nzambe Nzambe ibisi Josué ayekulandaye Nzambe ibisi Moïse ifozonga na Israël na Égypte ozo na Égypte okono bunda mais tant Moïse akutai na Nzambe akenaka obunda babundi babibisi peuple na bango na boumbu Malgré la joie kanda, nzamba tikiye, nzamba zui Josué, Josué a boukara mi la Jericho, bunda ki na roi ya Jericho. Bon, bino mozo te ya biso, ma te ya Israël, makambo ili kan Israël. Moko ni moko te ya biso makambo a Congo. Soko aza ya mala mwa bima. Babiso ba benga nga bo, ketu wa ya mbo, ozo finga, tango nga na lekia na fingi nani. Sura bengi moto na zwa ku finga ko terpele boye ba ki moto bazandoki moto bazamu yibi moto baza sase moto bateki mboka c'est ça le problème bino ba kongole bozo ko ka vérité te mais bozo ke na pe na église na bino ezara ba église o bozala ngoli banda vérité pesante comment to kubikisa peuple ya Nzambe comment Toko sauver mboka na biso soki vérité salité peuple congolais soki to se repentir te soki to zongi si bolingo pa nzambe te ya ona lobi na bino makamba ba pasteur ya ona ko zongi sa makambo ya bota la diaspora ya Algérie peuple congolais bino tu ba diaspora bozola nanga bota la ba diaspora ya Algérie président la banga ligata 5e mandat Batele mele balobi fa démissionner. Il fait gouvernement changer. Bava libanda kaka. Peuple la bango ba diaspora baza ko aider. Ba oti na mike mike. Chaque vendredi, ezala la journée à prière. Au moins ba diaspora ba cotiser mbongo. Ba ebi ba quartier na bango. Baza oti de la ba jeune. Ba bimati de l'homme boutifika. En 2028 avril, aza ko démissionner. Po ba kenan élection. Peuple Algérie et voté président Balingi. Peu au Balingi et on a combattu. Pour tel à Dimasso, Yabandeko Basala qui n'a pas Burkina Faso, Dimasso à Bandeko à Tunisie, Dimasso à Bandeko Basala na Venezuela, Bomon à Dimasso, Yabandeko Basala qui n'est Egypte, Bomon à Dimasso, Bissou Batiaspora Congolais. Tu marchais à Poto, oui, c'est bien. Tu y habites Fayou, oui, c'est bien. Mais, Tu yambi yeme diaspora zo kuka kompensete
abuka mira Jericho diaspora zo koka kobimisa ba bato bazana Congo te po basa la résistance ba benga na ba occupant na ba accompagnateur ba toka ba tulumu ya ona bi diaspora congolais fait to s'appliquer pour la libération à Congo. Diaspora mototo azana portable mototo atinda kambongo mototo alesa ka ba famille diaspora congolais tout le monde tout le canada.